ebale ya Congo ejali lopangota kashi ejali shenzela Yahweh benisa Congo Yahweh batela mikongo Yahweh benisa mikongo Yahweh batela Sarah, la juge des stars, donc... Sarah, la juge des stars. La juge des stars. Bonsoir chers amis, bienvenue chez Bisso News. Bonne nuit amigos. Good night friends. Lelo toana lisolo moko oyo ezosala pasi pe tokopartage mwa ndambu. Toza na ndeko na biso moko aza ya Congo Brazza. Prétendante na azali ya Congo Kinshasa RDC ndeko azali kolela pona likambo ya visa. Alors tokosolola tout autour ya sujet wana pona koyeba quelles sont vos impressions to partager moi ndambo. Sans plus tarder nakobenga ndeko na biso à s'approcher. Bonsoir. Bonsoir maman. Se présenter encore une fois pour Obamona Kibaye Bakanga Komboté la première fois. Ouais, je m'appelle Jean-Jacques Alfred Mokwala, alias Jean-Jacques Tabazo. Ngai na fanak na Suisse, na Fribourg. Ngana moto na Simbaka Fribourg, sans racisme. Moto sezati. Donc na zipa ndeko na ngai ya Kongo ngambo, mozo intervenga na zana esengo. Soki makambo izana bango baloba. Ngana ka répondre bango me bango. Ezala politique. Ezala makambo tu ya mokili na zawa. Maman, parole ezana. Donc bandeko nanga Jean-Jacques Mokwala, originaire Congo Mokwala. Jean-Jacques Mokwala, originaire de Congo Brazza, à Lobby Kabazo Lissous. Jacques Tabazo. Jacques Tabazo. Voilà. Oh, les qui courent en français n'a pas si Congo. Donc ndeko na biso ya zali originaire de Congo Brazza. Les lots aux solennels, ils sont le moins manqués, mais ils sont pertinents. Il y a des originaires Congo Brazza, mais bolingona za ngambo. Tant que ba Congo ngamba zoloba Congo RDC Kinshasa mboka baka. Mboka ba yanke. Donc na minute on de quoi se plaindre à la poste que nous avons signé mais mamba visa trop de kokoso. Trop de kokoso. Donc na minute Jean-Jacques Likamio kolo ba dirigeant na bino bako kutana na vidéo oyo. Quel dirigeant politique ou makambo musu? Mais likama visa za mamba dirigeant politique pour makambo bino mbanda ki ngoti. Makambo yo Congo Brazza mtabanda ki ngoto matoto kita to lo bano makambo ndenge ezaleli. Bino moto bobanda makambo wana makamba banda sera Mobutu bomaza irwa tikanyoka. Bobandango toko nier le passé te bobandango. Donc lelo donc ce qui yo kokoloba parce que conséquence il y a visa ya Kinshasa ya Congo RDC et ça conséquence il y a visa ya Congo Brazzaville. Makambo wana na kulubango makambo ya visa wana vraiment ce qui ezali makambo ya bango ya politique ou ba changer constitution na bango non batika peuple ezala kimia ezala peuple ya Congo ya Brazzaville Congo ya ngambo ya RDC toza peuple beaucoup biso tout ça na Kanaka CCC ibana Congo Kinshasa Congo Brazzaville mondila kabla me bisote ngai na subio makambo ngo na 98 ans na kimaki guerre na kena Congo ngambo Congo Kinshasa loba Congo Kinshasa poto yeba katoto kozoloba Congo ngambo tozoyeba te Congo Brazza o Congo Kinshasa pona minute oyo ozondima ngwa bayamba bino bien Kinshasa RDC makasi na koyamba boboto ponga mo pe bayamba ngai na kola kuna me bayamba ngai na reconnaissante. C'est vrai. Congo Kinshasa tokimaki guerre bayamba kingai bien na Luozi Kimbimbi
Kimbamba, King, hein, tout. Bango tubaya makingai, mais makamba visa, pona ngaiko, nazo sepilate. Ye moko mokonzi na biso, azana mwasi ya Kongwa Kinshasa, Brazzaville. Pourquoi tu as visa? Biso tozana bande kuna biso kuna. Kutu noko mama na ngai akufaki na Kinshasa na guerre 98. Mais moi to kene ko tonga tombe ezate. Makama visa ezo tia biso mobulu. Makama wana soki bazana bango na kamba politique. Bacha bongo bango moko na kana politique. Bacha peuple na kachi makama wana te. Donc bandeko bozo ka ndeko azolela kaka likambo ya visa. Mais est-ce que visa on yo pozo lela lela eza ko tika na ambassade ko zwati. Eza pasi? Te, l'ambassade depuis Congo et Salamaki. Congo ya RDC, Congo ya Brazzaville. Mais comment c'est exact? Depuis Mikilezalaki, Mokilezalaki, exact. Pour ne pas tiango. Ce que bazol luka ba changer constitution non? Ba changer ango na bang na ndena bango. Donc pour nous dimi na constitution a changé. Constitution a changé. Pour ngai na ndimi constitution ba changer ango na ndena bango. Donc yo ba changer na bango constitution, ils ont un problème te pour yo. Non, batika peuple za la kimia. Pour ngai batika biso to za la kimia. To za ndenge moko ndenge mobuto ke papa moko, maman moko, ekolo moko, ekonzu moko. Voilà, c'est ça. Ngana zana mwasi na ngai ya za la kimia. Ngana zolinga na kinu ko balayi. Mais tala makambo yo mama. Na kilindiki lini. Yo moko luba, oza journaliste. Yo motozo sala kino bisto to le kana ba caméra. To le kana ba nenye. Yo moko tala makambo yo. Donc d'abord yo moko okuluba ni na ba ndeko na biso, ba mikuza na biso. Oza journaliste mama. Ni yo motozo sala kino bisto to sala to le kana ba caméra na ba vidéo na kacha suso yo. Tu es la seule journaliste à oser poser sur la question. Tu es la seule. Depuis que les banakis n'ont pas journaliste à poser dans même Twitter photo, Twitter image à l'ékaki n'a posé dans ma camonate. Quand l'ékaki n'a ma camongo depuis Kala, n'a l'oba qui non moi c'est tout. Mais tu es la seule femme à oser poser dans ma camongo. Mais écoute, ma camongo visa faut pas ezala Congo ya Kinshasa combat Brazzaville. Ma camongo faut pas bosser nango ezalate ezalate. Donc, chers amis, comme vous avez écouté, c'est avec amertume. Parce que Congo-Brazza et Congo-Kinshasa sont un peuple qui ont toujours vécu en bonne entente malgré certaines mésententes et tout ça. Mais aujourd'hui, un problème se pose. Voilà, c'est un cas peut-être parmi des milliers. Il y a beaucoup d'enfants qui sont issus de couples mixtes des deux Congos. Aujourd'hui, la problématique, on ne sait pas où se mettre. Nous nous mettons à la place de ceux qui sont en ce moment en train de vivre cette situation, dont des Konabiso, Mama Azana Congo Kinshasa, Azana impasse, il y a Kokenozo Mwasi, Naye, Likamba Visa, on les opposés problème. Kufaki kuna, Tozo Lingato Kenoko Tonga Tombote, parce que Makama Visa, il m'a côté la kaka, Bambongo, Toko Père de Simon, bon à Visa. Tu vois, Visa, on vient au Visa, Visa. Et ça, Visa, c'est plus cher que Visa Poto ou bien Deni? Visa ngo est plus cher que Visa Poto. Ils ont combien de Totunaki? Bon, na moto que ça 45 000 francs CFA. Pour n'ambon na biso, ça est belé. Bon, ce que tu kende, ce que même biso, ce que même biso même 100, enfin 50 ou 25, 45 000 francs CFA. Ça est belé, maman. Yomo kumona kaka. Makama Congo et RDC Congo Kinshasa, ça m'a comme visa té. Et ça m'a comme politique. Ba ranger ngo ba moko ba mikonzi bisi ba peuple té wana avina ngai quoi ce que moto wana akozwa ngo atanga réponse. Donc bandeko ndeka bozomona ndeko Jean-Jacques Makwala lobi oazana Makwala lobi ke oazana réponse au PCN alikam o s'opposer na avis contraire juge des stars azana est au confronter ba idée na bino pourquoi pas autour d'une table pacifiquement pour un chez Bisso News to soit na raté to bunda raté to finga la katé. Donc discussion constructive so le loto e verba ndeko na biso eza po toza peuple moko nga lobaka Angola Congo Brazza Congo Kinshasa toza obe ekolo moko toza bana ya royaume Congo le grand cas
yango wana na minute nazopesa bandeko nyonso tu oyo bazobundela ekolo ezala na Congo Brazzaville toyebi ke mingi bazobunda pour une meilleure situation Congo Brazzaville bacombattant mpe bazobunda pour une meilleure situation à Congo Kinshasa. Moi ça n'engage que moi ce que je dis. Nazosala nanga politique te tozolobela nde likambu oyo ezaleli. Hein? Na attaqué ba combattant te, na attaqué pe ba majorité présidentielle te. Mais na minute au peuple, azo se retrouver te na ba problème na bino. Po ba image oto monaki bande kona biso ya Congo Brazza ko martyriser, ko torturer bande kona biso ya Congo Kinshasa. Ezo sa biso pasi. Et ça, ben, image, ils ont cité la xénophobie. Or, les deux capitales les plus proches du monde, Congo, Kinshasa, Brazza, la Belle, Bokanisa, Lisusu, époque à Pierre Moutouari, époque à Grand Franco, Poani Bolingwane Zongate, Toza Ekolo Moko. Pardon. Bino aussi, vous avez torturé le Congo et Brazzaville, et Kinshasa aussi. Non, tout le monde a une image. Tu as une image. Pas besoin de te comment on a une image. Tu as une image qui a pointe noire, imbang bazola la libanda, ba violet, ba si ba boma, ba tout cas Congo Brazza. Maman, pardon. Naza lokula yo lubite, naza kunante pour la description graciale notée. Na mona ki na internet, bazo boma nde kunanga Congo Brazzaville na libanga. Bon, bino biso loka matari. Do biso to loka matari bino libanga. Bande ko biso na matari bazo boba na matari, c'est-à-dire mututa bonga tari ta winda kumu, c'est-à-dire na mona kango kamwa kasi pe bozo mona te eza réaction eza conséquence ya ba action na bino eza vengeance pour vous pousser bango bayamba bino bonyokoli ba ata kutumbwa soko zo betaye akozongisa sikoyo to lobela nini sikoyo na zo lobakno to kota comme politique te maman. Quand on respecte maman, bis to na potowa. Est-ce que ngana yo to sonaki? To so sona. Ye kuto zo filmer ngai. Ezan de kunanga to fana kina ye depuis 2004. Na Schonberg. Ye muta yebi. Depuis 2004. Ye muta yebi kinga na Schonberg kuna. Na yebi ye très bien. Ayina bulle. Na yawa. Pona lek na ngai mami. Blazeto ya sali na ni depuis 2004 yabe to fana ki faye moko. Mais maman, pas tout cela n'igwana. Makamba politique non. Boko tango te bandi kuna ngai. Eza makamba politique. Soki Congo ya ngambo na Congo ya Kinshasa. Botik makamba politique. Toza pipu moko. Toza ka. Mondele azo kabola biso. Toza lokola ba arabe. Toza la inu. Tozala unis. C'est le seul pays. Ezala makambo la sap. Makambo tuya mikili. C'est le seul pays. Ezala Congo ngambo, Congo Kinshasa, bazo maintenir makamango. So que toke makambo la sap na koloba. Makambo ya mikili na koloba. Makambo ya nzambe na koloba. Tout. Maman. Donc, chers amis, le mot est bref. En conclusion, Ezali, cultivons la paix et non la haine. Ne suivons pas nos politiques. La conséquence, ndeko nazo interpréter on ndeko lobby. Peut-être yo otala biso. Wana na vie mususwa juge azana azoyoka conclusion epesama. Donc frère na biso awa yazolela ka pasine mukarame mutima azana Kinshasa lisolo visa tante bakunde na Kinshasa kokeno sa Pierre Tombal talaka famille mobimba ba cérémonie sengaka visa mo 45 000 francs CFA. Et c'est belé. C'est qu'on a 50 personnes. Hein? Déjà, il y a Afrique qui a pas se débrouiller avec le minimum, avec le peu. Donc, voilà, j'espère que le message est passé. Mais si toi qui nous regardes, tu as un avis contraire ou tu as quelque chose à ajouter par rapport à ce que le frère a dit, chez Bisson News, l'adresse est en dessous. Écris-nous un SMS, on te répondra. Ebale ya Congo ejali lopangota kashi ejali shenzela Yahweh benisa Congo Yahweh batela mikongo Yahweh benisa Congo
bawe batelami Congo